Watusikilikisa. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tukawa kwa yelengu seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso, tateyaki biso mama pasteur, bandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko ti na mikanda ya ye ya suka, toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Ngai nakoloba mingi te po toza na ntinsani batata na bamama. Experience tosalaki tomonaki ke ntinsani ya batata na bamama epesaki moyen. Lelo nde retour. Ba mama bosala makasi, ba tata pe bosala makasi. Po likambo tozali kolanda ezali monene. Tomoni tata moko aleki awa mpo na mpioka alakisi bino makambo programme nde eza epa na bango. Kasi na ngai nazomona ke biso bato ya Ntsinsani tokobanda kotonga ba camp, pardon, ba ndako na bango. Oyo ezali que bango pe avant ba banda ba ndako ya ba travailleurs faut ezala na mpioka te na mpemba sala ba maso basalaka boyebi yango. Wana liboso ya bango nde tokokota liboso na mama ndenge inga ezali ndenge ezali Partout basalaka ba barrage ba camp liboso ba ndako ba travailleurs zanga te nionso tokobanda na ntsinsani. Te yango wana biso nga nalobi biso awa na Nkamba Tozotala makambo ya ba ndako wana biso tozali pembeni. Totali mpe na Mpemba. Ezali bandibu. Bandibu bozali partout. Nayebi ke bokosala tout. Bosangana bosala programme ya bien. Bandako ya ba travailleurs nyonso. Biso pe tosala tout bandako ya ba travailleurs nyonso ya mpioka. Fin tolobi kaka lingomba mobimba ata ozali wapi. Tosala programme ya bien. Soki basali ba plan nde batindeli biso tobandi kotonga ndenge yango ekozalela. Na zongo pe eza kaka ndenge wana. Sika courant ezali ba ndako ya basali ezangaka te. Nakanisa toyokani na esika wana na biso ndenge mbongo eutaka epai mosusu te na ntinsani kaka. Ndenge nga nalobi nakoloba mingi te. Programme topesi ntinsani ya batata na bamama ndenge toyokanaki. Ale bamama baganiaki awa na Nkamba. Na retour nayebi te soki banani. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Pika twakubikena moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.